Bokuta Pongo bandal.com. Balobi Jenny Bebonga www.panzasangoyacongo.net. Babi Panza Sango ya Congo, babi kota na kati mayele mayele. Donc site na bino ya bacongolais quoi, donc. Mpona nini kaka ngayo, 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 bango nyonso kaka ngayo, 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 ehe, ngayo, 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 ngayo? Site na bino ya sika, www.panzasangoyacongo.net. Bino nyonso, Jenny Bebonga vie nanga, bokuta mpongo donc maneti neti na film, donc .com, .com, .com. Donc Panza Sango ya Congo, donc site na bino ya sika. Donc babi mutu tufa kota o mutu ya bilamba, o masolo ya bamusique, o masolo so ndenge nini. Donc il faut okota awa lokola badadi mavunguvungu le, hein? Neti kaka bapopo bapepe yolo de président Géri Saleh Saïd le designer. Bana tout ya monde entier, bajudoka tout ya mokili mobimba, partout boyali, na Afrique, en Europe, Kinshasa, Angola, toyo organiser journée moko hommage ya tous les judoka morts na monde. Bamasa mosusu bakufa na baangola, na bacontretemps ya banzela, batransport, batutu boyebi, bamaître Kamuzuna, bamaître Far West, badekinda, bagrand maître Masakala, bagrand maître Talion, bagrand maître Kalawa, bamaître Dikes, bamaître Tozo. Toza en tout cas, toza bamaître Bazewa, maître Dopolo, bagodbert, bamaître Kaembe, maître Masiste. Donc boza tellement ebele, tolingi tozwa journée moko, bamaître City Train, tozorendre bino hommage journée moko, bamaître Pisco, bamaître Kiwa. Toza na journée moko tokoorganiser mpona tous les judoka ya monde, eza baoyo baa na Kini, bakozwa visa, bakoya Poto mpona tosala cérémonie wana ensemble awa. Ekozala na 12, na 22 heures, rue Pajol, na la Chapelle, na place de la Chapelle. Après entraînement, toza na journée culturelle le même jour, le 13 wana, avec bacomédien oyo nyonso ya Europe. Judo etambolaka na miziki, na comédie. Judo etambolaka. Baza bagrand star koleka. Présence ya tous les comédiens baza na Europe, bakosala, tosala journée culturelle. Na pokwa nango, toza na soirée VIP, po judo etambolaka toujours na miziki. Tosalisa soirée VIP avec bamusicien na biso ya ancien ya Quartier Latin, na bainvité ya tous les musiciens ya baorchestre tuyaka. Donc tozala programme ya baretrouvaille ya baacademia na baancien ya Quartier Latin, plus bamaster tout ya bandiste na Europe oyo toyebi akotoya judoka. Donc ezali impératif azala na journée wana le 13. Eza journée moko ezala organisé na côté Libulu Manzeke, na 8 8 Henri Barbus 93, na Bobigny, pembeni kaka Libulu Manzengele. Sale ekozala wana, mais entraînement de masse ekozala awa na tous les judoka. Maître Raf Botela, image oyo eza koya, yoyebi kaka ndenge opanzaka je bamaître Casino, bamaître tout ya Europe, bamaître Chiba, bamaître Fabien Mafuta, bagrand maître Lisasi na Londres, maître Fabien Samoutou, tout le monde. Tokose rassembler awa le 13 juin à partir ya 16 heures na dojo AETT, na rue Pajol. Donc bakozwa bainformation de suite na tiki. Maître Eli akenda, journée na bango ekoki, ntango ekoki. Tokoki kolela bajudoka te na nsima ndako. Judoka tolelaki na tapis, kozala na tapis awa, tolela bajudoka, tokanisa mémoire na bango tout awa na tapis. Après wana, maître Dadi na badadi bayebi nde na Eli bayebi ndenge bamema makambo ndenge, mais tokolela bango na tapis nde tomesa kolela bango na tapis. Avec tout le respect, eza likambo ya kolobela po te oyo biso tozoloba, parce que oyo toza toloba déjà balobi. En fait, eza très nécessaire, comme basportif nyonso tout na Europe, na Afrique, partout oyo botala image oyo. En fait, chaque chose à son temps. Tozala un mot, tovandi, tokanisi, ah, kambaka mozima. Donc eza bablessure ya bablessure. Tant tokufaka, tant bato bakufaka, batikaka biso nango. En fait, c'est le chemin de tout le monde, c'est notre chemin. Biso tout toleka nzela, c'est notre passage obligé. Mais avec hommage moko boye esala biso bien, tokutani, tosali entraînement masse. C'est quel jour, maître? Pardon, le 13 juin. Après l'entraînement, tosala église uniquement. Pardon, messe moko uniquement mpo na bawei, loka toloba na lingala, mpo na bawei. Après messe, na kati ya messe, veut dire tous les judokas, il faut ntango ozoya, olati tenue na yo Adidas, basket, pardon, divertissement ou bien jean, machin, oya entraînement avec kimono na yo. Na kati ya kimono, na sa kimono na yo, otie costume na yo na chaussure. Ezala te oyo toya na kivigile, non, toya makambo ya kivigile, toya makambo matanga, ya makambo matanga te, mais bamatanga, il faut topesa valeur na bato bakufa. Veut dire après entraînement, tokutani na messe. Après, na kati ya messe, mutu tout chaussure, bachaussure de sécurité te. Tosengi mpe bachaussure te o chaussure mo nasalela yango vigile, non, chaussure no tiela motema, na costume otiela yango motema. Oyeba tolela tous les maîtres, tous les bagrands maîtres, tous les bamaster te, bamaster lokola bapisco Kadogo. Et en plus vraiment bamusicien basoutenaka biso, parce que boyebi, donc patron azalaka na mposa mwana mosala, mwana mosala mpe azalaka na mposa ya patron. Comme tokoloba bamusicien, bajoueur, batu, eza mpena mpona bamaître tout, eza mpona basportif tout, joueur, bachampion oyo, bachampion auti okufa, moto ya moto ya vélo Tiwadi, balebo bakasu, bajoueur bakufa. Mais nous, on est des judoka, tosala yango trop mpona bajudoka, mais c'est tous les sportifs, hommage na bango. Bon, esenga tosengi bana mai soutien mpe ezala biso mo mpe. Premièrement, balobaka vobongisa chez moninga, bongisa no chez tous les judoka. Il faut tozala déjà unis. Ezala te ke totia 20 € mpo eloko na biso ezala bien, yo ozwana na 5 €, parce que nous tous en Europe toyebi eloko mpe tolingi te polémique. Tosala mpona polémique, tosala yango mpona mawa na mpasi mpe ezala na biso na motema. Tokanisa bafrère na ba non sœur moi na sœur na biso ya judoka Yokozuna, petit na nga kati, vraiment azala mpe moto ya théâtre, petit na nga, vraiment petit na ngai. Donc totangani na Athénée de la Victoire, nga na soki na 6e, aza soki na 4e, pur petit ye fa daya. Mais judoka biso aza maître, donc na maître Yokozuna mpe bakoti na kati ya masolo na bajudoka to bakufanga, nayebi te, bango tu baa kati ya masolo wana, bango nyonso, bamaître Clémence. Sans donc tout le monde. Mwasi, mobali. Mwasi, mobali, sali. Ouais, quand nde bamaître balobi, tolancer appel à tout le monde, tous les judokas ya monde, de Londres, Paris, Belgique, Afrique, toza na besoin na bino le 3 juin na Pajol pour l'entraînement des masses, toujours tohonorer hommage, honneur ya tous les judokas, bancien judoka bakufa na bapromotion na biso. Donc dans tous les promotions, yango wana toza na besoin bato nyonso, baprésident oyo nyonso basoutenaka judo, toza na besoin na bino, boya po bosoutenir biso na projet oyo ezali. Après tobandi na bahommage awa, si équipe mosusu ezali s'organiser, bakokita na kini mpona. Donc toza na besoin na bino tout, judoka, musicien, catcheur, boxeur, soki toza na besoin soutenir, toza na besoin ya bato tout. Le 13 juin awa tobandi na Pajol na 16 heures ti tofinir na messe. Après, na suka, soirée dansante ezali, soirée VIP. Donc nde maître Sebe alobi, na soirée faut tenir correct, surtout mpona église, mpona honorer mémoire ya bamort. Donc respect ezala, toboyi polémique, discrimination eza te, mokuse, mwindu, mwana, mokolo. Toza awa toparle sur sport, toparle tonga sportif ya 2015 oyo ya nani, non. Toza na besoin mututu aza important, toza na besoin mututu. Donc yango wana omoni ke tozala boye lelo na bamaître, parce que toza respect ezali de génération en génération. Donc merci, toza na besoin na bino tout. Nga na ngai naloba kaka na soutenir eloko bamaître bauti oloba. Toza kosenga na tous les maîtres, ba tous les sportifs basoutenir eloko oyo. Et puis nazosala appel na jeune génération oyo ya judo, tobengi tout le monde, na bajeune oyo bazali na nouvelle génération, bazali na kati ya problème oyo. Donc discrimination eza te, biso nyonso pu tosangana, esala eloko mwa bien mpona tohonore mémoire ya bamaître na biso oyo bakenda. Donc oyo na ngai naloba yango wana, na soutenir idée yango, comme tout le monde basoutenir. Le 13 juin, toza hommage ya bamaître tout, bajudoka tout, basportif tout bakufa na Congo. Donc basportif tout oyo baza na France awa, nous tout, le 13 juin, boyebaki toza na entraînement de masse awa na Pajol. Après Londres, ya Belgique. Non, Europe mobimba en fait, Londres, Belgique, Suisse, partout, oyo tosala na biso tout, bagrand maître tout. Bapetit tout, bamasta tout, bandeko tout oyo bakufa basala sport, mpona hommage na bango awa boya tosangana mpo evenema eleka te. Nakominga oloba te, bamaître tuda balobi nde makambo matanga yango ezalaki. Donc 3 juin toza mpona matanga, bamaître tout bakufa, bamaître tout ya Matonge, Matete, bajudoka tout ya Matonge, Matete, Kisasa mobimba. Donc bajudoka tout baya, tozala. Tous les ans maître Machuda, hein, donc veut dire vraiment, donc, hein, donc faut Namonaki epai Ekofo, natalaki ye, nalandaki epai Ekofo. Aza judoka ya Azalaki présent, nalandaki epai Ekofo malgré tout pasi. Pasi ti wana danger ndenge matanga na Matonge etalaka naki na Kini matanga do Matonge malgré choc elekaki ndeti na, mais alors esprit sportif en fait, moi reconnaissance mobe envers bato tout bazozala na biso, envers bagrand maître, donc baza ebele ezotanga bakomba. Batalion omweni, talion bamoyi Mobaka Janvier, bamoyi Mobaka Janvier, donc bamaître po de champ, donc bagrand léopard Lingwala, maître Douglas Mobando, danger bana danger donc. Ngai bino baka bamaître to Matongi, bino mpe bakini mobimba bo relever, bino mpe botombola eloko wana, initiative wana tozwi. Eza te, bacollègue balobi, bamaître balobi, boyoki, toza a le 13 juin, tous les judokas, tous les jeunes, les wesh, les zoulous, que ce soit qui, dans la posa na bino, le 13 juin, tomona bino, tous les ukeo, banani, dans la posa bino, tout tomona bino, esalama bien, tomona bino, donc tosepela makasi. Nga vraiment maître Eric Mando, le jeune maître, nosepela namoni tous les judokas mpona bahommage tout ya bato nyonso bakufa, tous les maîtres bakufa, tosepela makasi. Donc merci à trop na suki wana. Bozolobela mingi mpona le 13, bongo boyebi ke boza na matanga na Nazo présenter ba mes condoléances epai ya maître Sandoka, tokufeli mwana Popol. Vraiment eza mawa trop, toza na mawa ensemble. Maître Sandoka mpe asoali au nom de tous les judoka, bamaître mosusu mpe bazali awa, tozoprésente bacondoléance na biso. Vraiment courage, eza makambo ya vie, Nzambe mwa bipoko eleki ndenge wana. Et ça fera partie encore ya projet toza nango mpona le 13, tokozanga te kotia na liste bajudoka mpo Popol ata koma ceinture noire te, mais ashita mwa ndambo. Donc mwana nkoi azalaka nkoi, Nzambe azwa âme na ye na kimia nyonso. Merci. Merci. Elobe ya te, maître. Maîtresse, yo oyebi kaka baplace touta na bino, yo ye obenga ngai yuma bikoko balola ye ngai bia osalaka eleo na tapis, mais Popol aza kovanda na se na tapis wana, aotala ndenge na obunda na babikoko, mais mpasi ezali. Sando, sando, kanisa ntango toyokende baswede wana, yo asere na ngai, mais timba, ah, mes condoléances. Bon, bavieux kaka loka tolobaka, baza bamonument vivant. Ntango bazolela déjà la muscle na biso, bapetit bo biso bapetit tolela ndenge nini. Vraiment mes condoléances eza ya maître Sandoka te, mais mes condoléances eza ya tous les judokas. Vraiment mes condoléances à tous les judokas, mes condoléances ya ngai moko mpe CD, vraiment oui, parce que naza judoka, veut dire mpasi eza na motema, maître. Donc toza famille na yo mpenza, eza mochopo na yo, donc yo nde moto ozala na souci koleka biso. Courage et Nzambe akosala sali. Maître Molino Yali. Ngai d'ailleurs na partage mpe bacondoléance na nga mpona baoyo bazali te. Donc eza likambo ezwi judo, donc eloko oyo tozosala eza mpona bajudoka, mpona ama bajudoka. Et puis oyo ezwi biso mpe eza problème, tobosani yango, toyango akote te. Bacondoléance, toyebi ke tokosangana biso nyonso mpo tosala eloko moko ya malamu mpona famille oyo ezwi susu problème. Chers amis de Congo comme dans le monde, nous allons devoir vous inviter à aller sur votre poste internet et surfer sur www.panzasangoyacongo.net. Omona masolo ya sika, ya ndule, ya politike, ya bafeti nyonso. www.panzasangoyacongo.net et là vous y verrez tout ce qui concerne la politique, le social, bisengo nyonso. Balobi bahonorable. Ya bokota na kati ya www panza sango ko point net ya bosepela mpo mona master no digital vrai nana ndenge mokie te topanza sango ya nalingi koyeba te sango ezopanza na bavie na ngai mavunguvungu e.